EHP Media, la chaîne qui vous édifie 100% chrétien. Venga olina ata na linzaka pamba esanga bonisa bolingo naza bolingango na yo bokoto parce que on a parlé. Naza na oyo oloba toujours engin toujours ça bokota parce que die les news des stars botongaki les news des stars. Marie-Laure Mwaka protège les bébés, hein? Je salue le bébé de Marie-Laure Mwaka, hein? Motive nga olina ata na linzaka pamba esanga zela na bolingo naza abonné d'amour na yo. Eh, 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 eh. Kiti yango nafandeli, eh. Kiti yango kaka yango pour corriger les imbéciles, les ignares, les non cultivés, hein, les gens de bas étage. Donc on est là, je suis là pour vous répondre. Nazela lina alakaki nga kozonga bota TV eza ya kokanga kaka ti sikoyo. On fait les travaux. Ye le news des stars Zoro Mabiala, olobaki na nga bato bapose baquestion oyebi. Tu sais, vie les news, nazo répondre bango bato wana po moi te navandi na même kiti po bato wana, ce sont les gens qui ont grandi dans de mauvaises vies. So omoni ndako eza boye, c'est qu'on fait les travaux. Ta TV eza ya kokanga balinga yango. Omoni kiti boye, c'est qu'on fait les travaux. Nga aza moto amati vi te, nayaki nasokipe nao na santé na nga, nasokipe na bapetits. Obimai kaka bongo, tika bapetits. Naza na bana mibale baya mike na mwana moko ya 16 ans na moko ya 12 ans. So na compte basoda na ngai mibale na soldate na ngai moko no bakoko nayesa Jonathan na bibana oyo boti oyo babana na nga. Toyebisa bien te, eza yango wana. On fait les travaux. En tout cas, excusez-moi de vous traiter de bande de cons. Zoro Mabiala, omipesaki na yo mosala pamba, omipesaki na yo mosala pamba. Vie na nga, omipesa ye mosala ya pamba, mais nao répondre par signe de respect na yo. Kombo na nga Manike mamunga asalaka. Oh ben non, arrête de crier, franchement, frérot. Tant mituni mon frère mamunga asalaka, bato ebele bakosala ngo te. Je suis fier de ça. Nazela lina alakaki nga kozonga, akoya lokola moyibi, nazoyeba te. Queen Lina baba eboyeba chemin de la gloire. Ah, bafe eningana na bato oke malembe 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 malembe. C'est l'album qui a retiré Formi 7 au terrain. Album elongoli Formi 7 na terrain. Boloba nde bolingi oyo moto alakisa bato nzela omoi teke non. Naosala promotion chemin de la gloire, nabetika elongo na bi te, nafanda nano, natala nyonso bakocréer buzz, buzz te, bakocréer actualité. Samanike na internet, actualité ya ti mama, bino nde nga nde mvuluzi, bino nde boapamba. Bon, vieux Zoro, tokende na baquestion. Tu avais cinq questions. Mama na nga alobi na nga, alobi ntango nasisi kobela, mama na nga alobi na nga abi: Manike, ozovanda na ndako ya mobali, bima. Là, c'est mon mari qui écrit pourquoi j'ai quitté la maison. Abi yo amona ana okoki okota libala te. Ndako nalakisaka bino oyo boyokela motema mabe mpo nalambaka nzungu ya ngulu, botindelanga baflèche ti bobesinga baflèche ebele. Ndako wana eza ndako ya R9, mais mama na nga ana molambi mokolo nde nabi na nga nakofanda na ndako ya mobali te. Oyo mobali aofuta, oyo mobali azwi garantie afuti, oyo mobali wana abalanga te, nakofanda na ndako neti Ezoro. Nao répondre na question yango. Moi ntango nabimi hôpital, naluki mwa appartement na nga. Bomoni baosala batravaux, baolongola bapapier peint, baolongola, baosala misala batie. Donc mwa appartement na nga nafanda mpo mama na nga alobi nakofanda ndako mobali te na age na nga, mpo abalanga te, nakoki okota libala te, natikela ye ndako na ye. Ya na nga Tom, ya na nga Mireille Okipabi, okoki ofanda epa mobali te. Luka ata studio, ata partenaire, fanda. Eza déshonneur. Abali yo te, okoki ofanda ndako oyo azwi te. C'est pourquoi bomoi na kite ndako ya R9, naye kofutela, naosala misala. Bomoni bani kotia bapapier awa, azotia bapapier pe. Mobali na ngai ayaki otala nga. Nakozwa biloko na ngai ya ndako te, natia na ndako oyo je fais les travaux. So bomoni oyo TV yango bakangi yango, nakangi yango parce que on fait les travaux. Ça, c'est la télé, on fait les travaux. Yango bomoni nakangi TV mpo ezwa poussière te. Mais je peux pas venir avec tous mes histoires là, on fait les travaux. Bande de cons. Sikoyo so nakenda epoto, balinga na change fi ndeni. Est ce que bandako nyonso balakisaka bino na TV? Bomoni babandi kotia koto ya basi batia na bandako nyonso balakisaka bino na TV, eza bandako ya bato oyo bafandaka. Nga na viva vie na nga sans complexe, sans complexe, sans complexe, sans buzz, sans mensonge. Je vis ma vie comme je l'entends. Po bino nazalaki na poto, bobenga nga nazonga poto. Mokolo nazalaki na poto, bato nyonso nayeba nazalaki na poto bakima ye nga. So bozalaki na bandaka bien, bolinga bolakisa nga. Elle est la plus belle de toutes les femmes, Queen Lina, hein, Babi Esther, Jena Esther, Jena Esther. So bozalaki na bandako ya bien, bolinga bolakisa nga bandako na bino. Mais ce qui est bizarre, bolakisa nga bandako te. So Joli Mayala kuta alakisa nga ndako neti place alalaka, alakisa nga te, alakisa nga te. So bandeko na nga mo balakisa nga place bafandaka te. Siki bona bandako ya bien te, ata bona bapoto yango, biso kuta tozwa audace olakisa bandako, eh? Tozwa ba audace wana mpe na filme na ndako na nga. Est-ce que bino bosala yango? Vous faites des commentaires de choses que vous pouvez pas faire. Bande des ignares. Bato batia bacommentaire ya ndenge eza bato ya bas étage. Omoni nga masolo ya ndako naloba yango te, mpo bandako nga akola na famille oyo nakuta bato baofutela te, boyebi yango. Nga akola na famille oyo nakuta papa na biso asomba deya mapango. Nga abotama deja azalaka nango. Taka na botama na 1976, mon père avait déjà de parcelles. Nga nakuta na famille nanga moto afutelaka te. Nga nayebi, nga kaka na ofutela na famille nanga moto afutelaka te. Nga nakola na famille nanga nakuta bandako, bandako à 35 ans. Mon père, papa nga akufa na 40 ans. Botuna Bandal, botuna ba Francis Kalombo, botuna ba Mimi La Ifeta. À 35 ans, mon père avait 10 parcelles à Bandal, 10. Moi na 35 ans, et je suis fier de ça. Papa so akufa na 40 ans, nalala pa bato te, nalala epai ya bato te, parce que atikela biso bandako. Bobetelanga masolo ya ndako na temps oyo yo ozobeta kayo ezosimba kutu te. Folofe touti Paris, nauti Paris, namoni basecret ebele, naleli, naseki nga bive ezonga kini ve esimba te, ezonga manike nazonga nasali 50 ans na mboka. Biso toza derrière Fatshi, toza derrière ye, toza, comment on dit, hein? Comment on dit en français? Toza wana mpona koparticipe na réussite ya Congo. Yo ofandi na poto, mondele anyokoli yo ti okóma kolata ceinture électrique parce que hernie ya colonne vertébrale enika yo mpo osali ye mosala ebele. Yo oloba na nganga afanda na Kinshasa. So poto ezali paradis, me nazonga te. Poto ya fo mboka me tufa na oya kaka la Queen Lina na oya so bobanga te na oya naza visa 3 ans. Obami kofale loba na nga bimanike mokona otino na poto. Olinga poto te, obanda olinga poto mpo ozalaka mwa moke, baozwa ya en charge. Poto eki mokolo olinga yango te. Suleka oka loba na nga na tia tembe, mais sula loba ngai edi badiata loba na nga manike poto yango wana fanda na yo kaka te. Nga bi te, papa edi nga na ozonga na nga Kinshasa. E o mboka nini oyo? O mboka nini oyo bato nyonso bakraka, bato nyonso bakoma maboma? Poto ebobosani ke nga auti Paris. O bolala ou bien nini? Yango wana zoma mabe na nga auti Paris. Nazalaki wana, nazalaki na terrain, nayebi masolo ebele ya terrain. Tala bata poto, bokanga bambanga na bino mpo na obeta masolo ya poto na TV. Bato Kinshasa baoyini na poto. Assistance sociale, modele botambolaka na document lokola fonctionnaire azotambola na victoire. Nga naki oluka mokanda te na profite mboka Kimbangu. Bo je suis désolé, Zoro Mabiala. Na répondre yo mpo na ndako, na répondre yo mpo na poto. So na ozonga poto, na koinforme bino te, na koinforme bino te. Ngai nalingaka poto ya gloire, donc naosala promotion na Chemin de la gloire, Chemin de la gloire, Chemin de la gloire, Chemin de la gloire. Ngai alingaka poto ya gloire. Après Jeux olympiques, Goga abimisi calendrier. Goga, pardon, memanga ko. Ah, Goga, pardon, memanga ko. Naosaka ofeli, mais Goga, so omoni babiloko na memanga nga, mpo nga alinga nanga poto. Nake otala concert mpona oke poto te, mpona sala, mpona sala nango neti nini? Tv na ngai ya kokufa, bandeko. Mpona sala nango neti nini? Poto nasala nango neti nini? En tout cas, excusez-moi, nauti ozwa appartement na nga. Douche na nga yango, douche na nga yango très propre. Lakisa nga douche na nga. Attendez, hein. Douche na nga yango très propre. Donc na nga yango, je dors ici, mais baosala batravaux. Mais je dors déjà là parce que ma mère m'a interdit de rester chez un homme. Bomoni, baosala batravaux. Maniki yaya, yo obenga ngai, navandaka na ndako ya saleté. Ngai abimaka na garçon ya métis, nabima na garçon ya poto, nafandi na ye mbula ebele. Yo okoki kokanga mobali un mois na makolo te. Vous savez qu'est-ce que c'est la propreté? Basi balumba solo, basi baosukola na badétergent, na badétol, mpo mobali ayoki mwa bien. Nga asukolaka na mai ya Kimbangu. Mpo na nini so na ofala toye te? Bolingaka na fala toye mpo boyoka bien. Basi oyo bachangeaka mibali neti bilamba. Nakende na poto, nani yango alakisa nga ndako na ye? Nazali na poto wana, yango alakisa nga ndako. Tapote les j'aime. Lelo na oloba e yaya, applaudisse, beta maboko. So omoni Manick de John aleki, c'est une femme forte. Beta maboko yo, beta maboko yo, beta mololo. Mwasi lokola nga azala te. Beta mololo yo. Yo okokama nga asala pour nourrir mes enfants. Je ne me prostitue pas, je vole pas, je ne kem. Beta maboko so omoni Manike aleki. Beta maboko, beta mololo. Basi neti biso toyaka après 1000 ans. So nakufi, Manike mosusu mpo ya 1000 ans, 1000 ans nayesi bino, 1000 ans. Yo beta maboko di femme seule sans mari. Nga alala na mwa moke ya kitoko, ya bogar, ya bien. Nati kati ndenge nalongwe na ndako, ayaki te te, nakosaki, nazwelaki, nazwi ka appartement mpo abi e ozwi dépôt nde ozwi appartement amoi na longo. So nalakisi bino bamessage aokomela nga ka mpo aosikiye nga. Bokoka kutu te, bafemme seule. Beta maboko. Manick de John ye wana na terrain. Beta maboko. Il consomme Chemin de la gloire, album du siècle, l'album de la nation, l'album du moment, album oyo elongoli formé 7 na terrain. Mpo na nini nyonso yango esalaka bino mpasi? Mpo mwasi lokola nga na azalaka te. Kala te yaya, naokokisa 50 ans, nazwi nani 50 ans, un quart de siècle. Mais tala nga, tala nga na colonne etelema. Tala nga, tani na telema. Omoni na telemi mba mona réflexe. Mwasi ya 50 mba omoni na vandi mba mona telemi na réflexe. So oye na makofi, naza na lokola beba 25 ans. Yo beta maboko so omoni Manike aleki. Beta maboko, beta mololo. Mwasi okwanga azalaka te. E nga nana epakolami, nana epakolami ya mabe, ya bien kutu te, ya mabe. Yan Marie Bonga esango, nana epakolami ya mabe, ya mabe. Sanga ya internet elali ti ka live oyo naosala. Emama na makambo, nani epakolami ya mabe. Motu nyonso azalaka na miso mine. So amoni Manike, fo akamwa. Aba mwasi azotambola boye ndeni. Nakutanaka na baobstacle parce que naa na eloko ya Nzambe ya makasi. Je sali papa Herbi, Radio Message Vie kuna na Lwanda, makambo na Atlantiko. Lelo bana Nzambe, sia sia. Vous écrivez pour écrire, vous écrivez pour vous délirer, ou vous écrivez pour enfoncer les autres. Yaya, nabota na 14 ans. Pour votre information, nga na mwana John na Anna. Mama na nga grand esprit, papa na nga grand esprit. Na mwana efale mpa nazala nabotama na balabala. Mobali na nga kutu naza na kutu tokozala mwasi na mobali te, parce que mobali na nga grand esprit, nga na grand esprit, tokozala kutu te. Tosalama na univers mpo nga nazala na R9 te, mais toza nga akanga biloko bato bakoki kokanga te. Babandaki kobombama na parapluie na ngai, natiki kolobela Fally, natikeli bango, baokoka te. Mpo komona nga manike so moto aoteka makala, so nafandi ka place aoteka makala wana ekomi or epakolami na ngai yango wana. Bocomprendre, botala age na nga, botala makambo nga nasalaka. Est ce que yo moto wana, so oza na age na otya commentaire, est ce que yo okokosala makambo nga asala? Nga tata mwasi na nga Regine apesanga losako ya mama wa makasi. Oye po tuna nde na nga na ye okanisa na oya te na ye. Bomoni elongo mabe oyo ya maakoko oyo, chemin de la gloire. Elle est la plus belle de toutes les femmes. Malik de John Majigan, mage général. Les youtubeurs certifiés natanga ifasik te, mais Faci Beto atala ngai ozwa epakolami wana te, oyo eza epakolami bana na Nzambe. Chemin de la gloire, wata nde makambo. Tobaloli ventilateur, tobaloli climatiseur, etali goga la pulga ya tembe. Nga na ovivre na tembe, obeti na obeta, obanga kutu so obeti na obeta. Zoro Mabiala, les news de star. Marie-Laure Mwaka, je te salue en passant. Balinga cicatrice nango makasi, pambita azalaka nango, oyaki mpe apesanga biloko nyonso oyo aza nango. Ya yo otya commentaire, otala nga ese nga na kotala na telefone na nga te. Na otuna bato nyonso batya bacommentaire, nga na kotala yo mpena obebisa wifi, baokata mbongo na feni bongo. Otala manike, nga na kotala soki natalaka baémission baleke te. Nafanda na Kinshasa, natalaka baémission na nga, naka na Facebook te, naka na Instagram te, seke natalaka bato te mpo na assure na nga. Quand bato quand baotala nga, 32 000 personnes baotala nga na minute oyo, 32 000. Chemin de la gloire, yokanzi basi otie commentaire, ofinga, elobelanga eloko, elobelanga eloko te. Nga mafinga epesaka nga santé mo te na ye monene, mafinga epesaka nga monene. Nga so bato balobelanga bien, osala eloko mpo bafinga nga. Mwasi ya balèvre sensuelle, mwasi ya mbebo monene oyo, mwasi ya balèvre pulpeuse, Bwino Kabangu de Bwino, Lise Seka ye babi Belgique na maboko ya Louise, babi Bijumbui joli Beti Mulanga, mama la Kerte, mama la Kerte ekozanga te wana, ekozanga te, mama la Kerte Beti Mulanga. Nga alasa bayaya, nga alasa ba petite fille, nga la petite fille te, moi je suis pas une gamine. Zo Mabiala mokono ozonga poto na oloba te, to baokanga passeport. Ndako eza ya nga, eza ya mobali na nga te. Mama na nga bai nalongwa na ndako na ye po abalanga te. Nasali mama na nga alobaki, bato oyo balobaki, bato bachange vie, bato bauta poto bachange vie, bato bauta poto bachange vie, baza te, baza te. Nga nde na change vie parce que j'ai changé la façon de parler, j'ai changé la façon de voir les choses. Avant de changer un habit, il faut d'abord changer tes pensées, parce que l'habit ne fait pas le moine. Il faut d'abord changer la façon de te comporter, la façon de voir les choses. J'étais à Paris, j'étais en Belgique, j'étais en Suisse. Ça m'a pas plu. J'ai pas aimé, mais je vais rentrer quand même. Mais je veux mboka na ngai bien koleka mboka nyonso. Tu sais pourquoi les Congolais, on n'évolue pas? Parce que Congolais a motema mabe. Congolais aime la souffrance des autres. Congolais alingaka mpasi ya moninga. Yango baolinga mpasi ya Félix, c'est les Congolais. Yango mboka ebonga, mboka ezalaka na mpasi so tochanger façon de vivre te. Les Congolais ne aident pas. Les Congolais aiment la gloire. Il n'a pas, mais il a la gloire. Naoza na château, so monanga na Cité du Fleuve, nga na odébrouiller. Ngai avant na vivre, il faut na senga Esther Jena. Akabeli ngai, nazwi. Sikoyo yo ozolinga ngai nakóma na château nde nini? Ngai nake poto, nakende ye matolo te, nakende ye mosala un mois ekoki, nazongi, naoya susu, naozonga. Sikoyo olingi ngai nakóma na Rolls ndenge nini? Ngai nasimbi kisi te, natangi livre te, nasali mosala ba Rolls te, nateki nzoto te. Je vis avec les moyens que j'ai. Sikoyo bino bolingi nasala yango ndenge nini? Est ce que moi je vis à travers vous? Moi je vis ma vie comme je l'entends. So na bino namela, namela, naomela. So na bino nalia, naolia. Qu'est-ce que vous voulez? Chemin de la gloire, elle est la plus belle de toutes de John, elle est la plus sexy de toutes les nzele. Bato batiaka bacommentaire, akoka kogarde mobali ata 48 heures te. Nauti poto, namoni baréalité ebele. Yaya sara nanga moko esenga manike makambo poto etikala na poto, kokomisa wana bandal te. Poso na bino atanga makambo esama na poto wana, bato ya poto bakotia commentaire na makambo nanga te. Nga nauti place bino ozalaka na envie yango te, nazongi. Mais bino so boye Kinshasa, boenvie yango. Bilamba boosomba na Starcel, boosomba na wenze ya Argenteuil, yango nde boyaka kodendela biso awa. Ah, eh, te kola nango nasomaki yango cher, j'ai acheté ça 100 euro. Moyibi, osomi yango na wenze ya Argenteuil 10 euro. Ozotinda bato oki osombi bakisi, bayiba mpo baya poto. Poto yango bino mo bokoka yango te, boyibaka te. Ngai namona mwasi aoyiba na Château Rouge, aoyiba bafruit, alesa bana na biloko oyo bandibu batiaka, nayibaka, naofuta 300 $. Ndako mobali na ngai natiki na ndako na ye ya deux chambre salon, mpo mama na ngai aboya bifa na ndako na yo, mpo ahonore yo, fanda epa na yo, ya mpe afanda epa na ye. Aokoka te, aobala yo. Soki ofandela ye, aobala te. Bokoba na bojoba, bojwa mayele, bojwa mayele. Nga mobali oyo nga nalakisa na internet, ka ye nde nazalaka na ye. Banda nga nalakisa rnf, bino oso change, yo oso change mibali combien? Mille. Chemin de la gloire, maputa yango wana. Lobi naoki, lobi nakabolaki ya nini ya bambole, lobi naoki okabola mosusu. Maputa yango oyo, taka naokaba maputa. Mwasi oyo kutu ndako nebongi na te, me naoki okaba maputa. Lobi naoki okaba maputa na wenza mola, naokaba maputa. Maputa eza ebele, maputa okaba bapièce, okaba ebele, bomoni yango ebele. Naoki okaba maputa lobi, naoki okabola maputa. So mama bino azangi liputa, yebisanga na kabele. Basala mosala na ndako na nga, nangolala wana. Nga alala na nga ata na fulu, mpongi ekipaka te. Nalala ata wapi, nalala wana. Orgueil bwana eloko te, me bwaka na orgueil, bovivre na mpasi na assistance sociale. Ndela ofuta bino bambongo ya mpasi, otanda 50 livre, 100 li butu moko nini, mokongo esi ekufa, koma olata baceinture. Oyo oloba na nga na telema, mwasi akimbango na telema na kolani telema. Oyo oloba na nga o ndate tata bino afutelaka ti lelo, okoka osombela ata un quart te. Esheki oyo oloba na ngai, oyo oloba na ngai balesheki. Bwaka Kishasa na baorgueil ya pamba, outa na malwata kuna ya suka, lesheki mba suka. Na répondre kaka mpona zongo mabe mbala suka. Omoni ndako nanga eza barideau mabe, bota rideau ndako na. Omoni ndako nanga eza barideau mabe. So otali kaka pense nango, omonaka te appartement eza monene. Balesheki, bande con, mbala suka, mbala suka. EHP Media, la chaîne qui vous édifie 100% chrétien.